Ezui partout dans le monde, ezui la monte religieuse, ezui likambo la motote, ezui tolo bakabo solo, ezui toko bundi la Congo, ata kuboko kende pai boko lukabiso na lotosi boko lukabiso na makambo nyoso, poete to avancer te kasiti kana ebisa oba polisa ka mopepete, ba polisa ka nzambe te, etumbala nzambe ko bele nzambe nda longa. Et puis makambango to eba ka ndenge bandaka, pe to ebi ndenge suka ka yango vraiment tozo bangala biso yango le soute. Donc oningisa oloba salo ko kusala mebaka ke ngana Congo nde tokotika na te po eza mboka nanga mutu moko te abundela ekolo na bosolo pe alakela mabe ekolo Congo eza na besoin na nga fona lobela yango tel que ezali lokutande mabe soki na koti na nzela na wala nde kokutana ozunga me lokola ngalo to anzela moko te bakozwanga te ezui partout dans le monde, la menthe religieuse. Merci encore une fois. Bongo branche océan du Congo, la chaîne à libération. Et Paiwa Pito Panza Kampoke et Sika Oyo. Toi la Kabongo Bakongo Mani et Sika Oyo vraiment. Tous allés coacher les tonnes dans cette époque et tout bien gagné malamu et pas auto ko analyser, ko sensibiliser, ko mobiliser, ko conscientiser peuple congolais. Kolongo la peuple congolais la bolema et si ko to ko sala mosala ya Jean-Baptiste et pas iwa pitoli bon basinzili pour la ko bela tango no sokolo ba kongo mani ete ngongi ali mabe tout tele matoka tatina el kambola biso et sika oyo to kundola ka tango no sokolo ba ko la biso de laboraire ou la biso beche fouiller ne laisser ni place que la mer et passe et pas auto tele ma ferme fidèle ko la ba ko la cause la laisser quoi République démocratique du Congo. Kabouya l'homme puissant, on a topé sa présence. Merci à ma fidèle abonné la biso. Bon, continuez à s'abonner massivement pour que vous ayez des cités. Merci pour la belle votre pour l'émission du début jusqu'à la fin. Pour partager, pour liker, pour faire des commentaires. Si je suis au pays, jamais à Zambie à l'eau à Pambola Bino. Vraiment, la Kabouya l'homme puissant, tu as ma mbango kota la boni. Ba ma pinga ba ko ba pour la makambo etali melona. Ba lobi ete ba su bongo biloko ebele. Bango batel makambo ezali melona bazali kolona mbuke sekilo kena malamu kasati na ba 2023 ou na ba 2000 koya tokolia melona wana kasi moi maloba mukenga na kangaki mena ngina otoyo kabonga na fungola moi parenthèse la place yo ngai lito yo ka kima malamu te Kabouya l'homme puissant ce qui tourne bomoko c'est la bango fidèle écoutez tozolinga ane mbula na mbula to matisaka production. Très bien. Nangina tikao ke neropema. Mais ce que awa place tozali awa. Nini lisusu awa. Lovo. Nini lisusu. Eza centre na biso production à Lovo toyeko lona masango. Lovo tozana 200 km na ville ya Kinshasa. A Kinshasa za ba problème ebele. Ozomona masango ezota kanyamaka sese, ezota Équateur, ezota Kasai. To réfléchir to lobite. Il faut utaka pembeni. Yango tozo salao. Kala mingi tozo kende na bandundu. Omona musoko bandakota na bandundu. To kende Équateur musoko bandakota Équateur. Tozo linga vraiment to ceinturer to quadriller ville ya Kinshasa. Biloko utaka de partout, masango utaka de partout bana Kinshasa balia. Mais est-ce que soko lali na kati ya ndoto omoni bazongisi yo na 3 ans passés? Impressionnant ezani. Na ko regretter fort. Na ko regretter. Parce que na niveau to komi nango na niveau to kokoma nango na ni prochaine aux ala niveau kitoko makasi. Omoni service national ezui ba dotation mokonzi mboka apesi biso biloko. Oh be yo moko benga ki bibundeli. Ya terrible. Banda création à service national. Naza moto sengo, naza moto sengo. Naza ko sepela banda création à service national. Biloko to zui terrible. Ce que ya en décembre janvier biloko komona onimate. Ba tracteur ya modèle na modèle, ba semoir, ba camion citerne, biloko ndenge na ndenge tozui. Pour que service national les vimba, to accroître de sous-production makasi. Déjà moni na ba moyen tozaki nango de bord moni production na mais siko avec oba tiko pesa biso. Papa, yozala matata. Azoye bisa yo yebinga soki na biso eloko. Je sais de quoi je parle. Et kozala matata. D'ici 2-3 ans service national boko kamwa. Bokamo. Mais tokamo déjà masango. Non bokamo te. Toza o milobela esuka kala masango to loko yomozo se pelake chef de l'état akanisi bino na bibundeli. Est-ce que beaucoup penser penelo msute en dehors ya production ya masango? Ekoya, omoni il faut to prioriser la production na biso. Qu'est-ce qui est producteur lelo? Eza ko sala bambala, eza ko sala ba pastèque, eza ko sala ba orange, bi ko sala masango. Matunio masango.
besoin nini o eza besoin urgent na population eza masango soki tomati tokomi na niveau moko boye tokomi kolanda na pomme de terre tokomi kolanda na madeso ainsi de suite na programme ya service national biloko nyonso wana eza prévu la spéculation nyonso wana eza prévu ekoya maleme même élevage tosi tobandi déjà na kasi élevage maleme donc tokobaki na koliki a été bolandi ba mapinga malamu boni bali ko mwa mweta esengo na bango po ete tokolia masangu pe balobi ekoliki ya bongo biso banso tozo yango na kati ya République démocratique du Congo kasi longo na bango po ete na ebite kolia masangu yango tokolia yango bobela chilombo po ete ya kozala bobele kala moto ya mboka toki pe makamuso ekosalama mais toki mapemba okula na ngambo ya este boye mapinga kuna na kati ya makamatali bilanga bomoni esengo na bango kasi mapinga oyo ya ngambo kuna ya Bunagana na ebisi bino kimia elite bande kuna ngai bayi mapinga bakolela bato bakokima momekano ya mandoki ya minene wana oyo ba M23 bali ko intimider ka peuple congolais soki ka balamuki na tongo bacheli bango loyembo tutu masasi eko beta soki na lakisi bilo bilili ezali bongo catastrophe mais est-ce que bakolinga yango yango pe to ko banga pe bato mosusu badongolo miso bako bimisa déjà pe communauté bali ko linga biloko ala te mais na biso tata na bana yiki bana na yebwe bala batelemi loko bakima ba yeba simi papa kangi bana e ali pasi pe mawa mais to ali ko yeba te kotoyo bato bako sepela kotoyo pasi ezali ya solo bande ko langa ba congolais to ko pekisa te moto a sepela po etata ko biblia lobi il y a un temps pour chaque chose likambo za na ngomalango kasi mona mboka Antoine Chilombo asalami bobena ba feti likambo nini ekoleka pamba te atako bato mosusu ba mona ke la feti ya mona bemba oyo wuti ko sala na mikolo mibala wala poso oyo esalaki pasi bandeko vie privée ya mona mboka Chilombo esengeleza ka pe na mwa ko bomba makasa azanga ka pe te koleka la bobela sani ye wana mais ça c'est quoi toloba te po ete maloko ezali kasi ezali bongo pasi po ete tango toali le tumba esengeli moto nyonso azo tumba tala na bato nyonso bakomi kotombola foto ya Poutine Kongola bimisi Poutine penza nzambe bayiba Filika pe misusu pona nini bamoni Poutine nda telemi pona kobunde tumba na ye bakabola ka biso tokoyi kozonga na me bato mosusu bakotela kambola biso te mais oya biso Antoine Chilombo to koyeba te e ali nini elongi ba feti tango nyonso nteke nyonso yazaka na kati est-ce que kokipe kotinda ka bato te présence na ye kaka akotalisa esengo to ezali pe stress ka komona ke passe lekinga na kokoka ko gérer ta kala kaka tika tana kina kala ba feti ngana liki ke ali passe nde ko sala ye po ezali lisusu esengo te yali komona ete nako kokalikambu te nako bundelo lenge nini Congo ebima na pasi oyo kasi lokola nako kenete tika tala kela koleksa ntango na ngai epa ya bandeko soki bana ba feti na tala kandenge bato bakobina na tala kandenge bato bakosala po fali alaki kuna zaiko pe alaki abito bina mwa moke to le kaboy na tala bango fali fali pupa ayo oza sasa obomisi bato de assez défoulé atala biloko ya ndenge wana kasi yali pasi pe ma bandeko eza kosala pasi po ete papa azalaka pe na mwa attitude moko mais siko papa kolakisa biso bobangi ya boye siko banda bakosala ndenge nini ata bolobi père il faut quitter l'esprit na biso mais quand même il faut tout mona yango na moto ya yambo ekolo Congo to komona yango la bapinga mususu me ba mapinga mususu ba okele tumba ba kolela bandeko na ngai pasi ya lila biso ba Filika pasi ya lipo to ko comprendre que mendele nde balisima na makambo pasi ya lipo ete toza koyeba te que malgré toza na mboka mindele mais to ali la kati la bombo to ina kati la bombo papa moto yoka mboka na ekakate moto yoka mboka na epasi te mais biso to ali ko bika la kati la bombo banani basali biso pasi ya libongo mindele po ete mindele bato bayoka mabanyoko biso mindele bato bali ko sala makambo lelo bomona ke bakomisa Rwanda makasi po bayebi na ngonga nini pe bakokanga Kagame po basala ye mabe mais pour le moment le quoi Kagame telemi wana mindele inso ba yesima na ye po ete Kagame akotela mboka na biso ayiba minere na biso minere wana ezali po esalisa Kagame na mwa temps le quoi ye pasali mayele kasi ezali bongo esalisa bango po bango batonga biloko bya bango biso ba Congolais bakolo biloko to pe ba Filika tozala batu nyama yango na ali kosenga na bilo ba Kongomani esengela ba obo na kati to libanda to bunde tumbala biso na kimia pe na bolingo to bunde tumbatela komi mona ka ete lokwa yo zele pa ba mindele se ave do ali malamu te oli mombo
wali moumbo de kunangai esengeli biso banso to bunde tumba ya solo to bunde tumba ya malonga to bunda etumba ya bolingo ko uta na kati ya kolia kanyaka te ya kotala nanu bobola o ba komisio lelo mote mali kundu o ba komisio lelo la ko boya ndeko na o ata ko akosala mosala malamu yo lingi kaka oyi na ye olingi kaka ko che poso tabela nzela po ete akende malamu te ndeko na ngai esengeli moto moendo o telema o milongwa nanu na kroki ndenge bolo baka lokota li français o balati sayo mondela lati so elamba ya malamu te alati so elamba ya mabe ya motema mabe ya lokoso ya moibi abi miso lokola moto nyama ya mimona lokwa yenda ali likolo te ndeko yondo ali likolo kasoko yo kumiye bate po babiwolo na maboko azoba ne bele ya biloko yo zai nango olie to kutana to sangana na maile pe makalese po to bunda kasi tala likolo ya mosolo tala ndenge congolais akoy moto nyama na bokundoli makambo biso pe toleka ikala koluka kokundola kama makambo moko mona mboka kabuya soko kozalanga monoko moko chelanga nano ngala betinki monolobi Christian Lusakwen oh Rwandais. Éditorial et radio Capignon sur le Belaka côté Moko. Est. Na comprenez la spécialité à radio Anate. Et le Belaka Est. C'est pourquoi même comme on attend Kabila, en voulant contourner cette réalité, il y a imposition, il y a horaire radio Capi. C'est comme ça qu'il a mis l'argent pour créer Top Congo. Puisque Top Congo, en général, puisque tant Christian Aouti Bruxelles, avec la décompte, a démissionné la radio Panique de Bruxelles. Il est venu avec quelques matériels à Tiakama Radio, en place avec une capacité, une insuffisance et un moyen financier. Ainsi, bon, il les a convoqués, Najamari Kassamba, pour tenter de mettre un méga média pour couvrir l'espace congolais. Jean-Marie a opté pour aller à la télévision, mais Christian Lusakwen n'avait pas voulu d'aller à la télévision. Il a demandé à Kabila de le garder là où il est dans la radio et qu'il mette les moyens à la radio à servir à partir de la radio. C'est pourquoi Kokuta n'a jamais éditorial à s'analyse. Il y a Top Congo. La première personne à protéger la Top Congo, c'est la couple Kabila. Oh. Jamais ils ne peuvent pas oser. Christian ne peut pas oser. Bon, c'est aussi pour la raison, puisqu'on sait que le docteur Lusakwen nous perd son âme, le père de Christian Lusakwen, qui était un cardiologue et un médecin personnel à Mobutu. Un cardiologue, c'est un Congolais, Mbessingombe, de la famille de Papa Simo Kimbangu. Chez eux, c'est un Kamba. On les reconnaît, mais ça ne change pas que la mère de Christian Lusakwen soit une Tutsi. Joël, où t'as appris? Non, t'as un lodge. T'as un lodge. Ma belle langaza, ma belle à l'homme. Aïe, bien go. Bon, là, le bilokuta, aïe, bien go. Mais ça, ça, Congolais, plus papa n'a pas de Congo. Maman, n'est-ce que ça? Aza tout. Les qui n'a pas appelé l'agence congolaise de lutte contre la corruption. Les qui n'a pas il est là-bas. Comme l'un des coordonnateurs adjoints. C'est pas un problème. C'est ça les liens. Papa, Nasser qui a Mobutu Rabatouti Bazalaki. Papa Nazalaki médecin personnel à Mobutu. Vous voulez quoi? C'est un secret, tous les Congolais savent ça. Tous les Né-Congos connaissent aussi. Mais je ne dis pas que Christian n'est pas Congolais. C'est un Congolais. Mais il faut reconnaître aussi que Maman Nazangambouana. C'est compliqué avec eux. Il y a beaucoup de gens qui bien, tout comme quelque part, c'est compliqué. Frère, au moins il y a Bob Kabamba. Au moins il y a Bob Kabamba. Il faut comprendre l'opinion à battre. Professeur Bob Kabamba a contribué beaucoup. Likambo ya monene otwali na ngona mboka na biso yango la banti bino nonso boyoki peta miso bokamo lokolanga ta muso be mo découvrir na koseka mais na pas. Le Congo a un sérieux problème. Métissage autour de la Molène. Et ali mabete to balana to botana. C'est comme ezali kokoma pasi pona nini. Moto ba telemisi biso lokola adversaire azali moningo ya kalakala kota epala biso. Basala uta kalakala la tango ya bamibutu, la tango ya nini, bakomaike. Lelo oyo bakomi pe bato minene na ye ekolo na biso opeto ali ko sepela bango. Mais ce qu'on zongi sima au découvrir que yebe ali parmi bato ba ko lingisa. C'est ko toko katana
tokobomana tala etumba na biso ekolikia te mpe tokoriske tolonga te mpo na lolenge ya makambo pamba te ya solo barwandais babotila biso ebele barwandais bali awa ebele bato ya bikolo mpe misusu bazali awa ebele kasi sika bandeko na nga nini tokoki kosala mpona komettre fin na likambo oyo mpe tozonga na bolingo na biso ndenge ezali kalaka totika bobele na makelele totikala bobele na komilakisana tozwa mpe mbako mosusu oyo akotelemisa biso mpo ete biso mpe tobika malamu pamba te ata koloko akanza ali bongo ndeko na nga mongala kasi ye mpe kote moko ali mpe rwandais mais akobeta miziki amika boni koto ali kongomani koto ali ntango biso tokobunda tokosala ye mpe pasi pamba te ali moko yalanga nzembo ya monene oyo mpe asalaka mpe esengo ya bakongomani ntango akendaka mpe na mikili ya bapaya asalaka mpe esengo mpe ya barwandais ntango mpe akendaka mpe na mikili ya bapaya kasi sikoyo na etumba ya boye kosenga biso boyokani ya lolenge nini eske rwanda akoki kolongwana na mabele na biso te akende nano bongo ya kokotela ndenge ya solo pamba te oyo ngai nalikiaka mpe nakangaka motema na nga mpe nazalaka nango nalobi soki nano tosali etumba ya soulèvement te ya koboya bakambi ya mabe mpe ya lokuta oyo bazali kati na oyo esika ndeko na ngai eloko moyo kosalama te tala ntina nini nayebisaka bino makambo esengeli tobunda kabuya long puissant soki toyani na bomoko kumba biso na badepute nini oyo bango balobi. Déclaration politique des députés nationaux révolutionnaires membres de l'Union sacrée de la nation. Nous, honorables députés nationaux révolutionnaires, membres de l'Union sacrée de la nation, ayant suivi ce 3 novembre 2022, le message d'éveil patriotique lancé par le président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces armées en rapport avec l'agression inadmissible et injuste que subit notre pays de la part du Rwanda, appuyé par des puissances occidentales bien connues. Déterminé et rangé comme un seul homme, derrière le président de la République pour barrer la route aux forces étrangères qui se camouflent sous l'étiquette de M23. Révoltés et mobilisés, tous pour repousser les agresseurs de notre pays en dehors du territoire national. Dénonçons avec la dernière énergie la passivité de la communauté internationale et de l'Union africaine qui ne se complaisent qu'à faire des déclarations creuses alors que nos enfants, frères et sœurs, errent et meurent sans abri ni assistance. Recommandons ce qui suit à tous les jeunes et patriotes de toute la République d'être vigilants, de s'enrôler massivement dans l'armée, de braver la peur et de dresser nos fronts pour accompagner nos forces armées qui sont sur la ligne de front en vue de combattre les agresseurs et les mettre en déroute jusqu'à leur dernier retranchement. Aux forces vives de la nation et aux acteurs politiques de toutes tendances confondues, de taire les divergences politiques, de privilégier la cohésion nationale et de se ranger tous derrière les forces armées de la République démocratique du Congo et leur commandant suprême. Au gouvernement de la République de ne ménager aucun effort, de doter notre armée de moyens conséquents en veillant sur la traçabilité et la transparence, d'identifier et punir sévèrement tous les traîtres qui œuvrent au sein de notre armée et qui ne cessent de jouer le jeu de l'ennemi, de n'envisager aucune intégration des ennemis de la République dans les institutions de la République, y compris l'armée. À la communauté internationale, l'Union africaine et les organisations sous-régionales de jouer le franc jeu et d'imposer des sanctions sévères à l'endroit du Rwanda qui ne cesse de faire couler le sang des Congolais et de piller les richesses de notre pays. Que nos compatriotes de l'Est, particulièrement des provinces du Nord Kivu, de l'Ituri
et de Sud Kivu ne perdent pas d'espoir. Nous sommes et restons un même corps. En notre qualité d'élus légitimes du peuple et de défenseurs attitrés de l'intégrité territoriale de notre pays, prenons le ferme engagement de nous déployer dans les heures qui suivent à travers nos 26 provinces pour une mobilisation tous azimuts en vue de pérenniser les idées contenues. La dernière adresse de son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. La République démocratique du Congo reste et restera une et indivisible. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et son président. Nous vous remercions. Révolutionnaire, mais union sacrée. Est-ce que la carte est union sacrée? Et là, il y a malongé, il y a député union sacrée. Il y a député collabo. Il y a député qui peut le peuple basangani basali eloko ala ko tambusa mboka te. Siko bango ba telemi, ba lobby, maloba na bango ali mabete. Kasi bande ko langa. Très très liboso ya lina. Yo so moni très très ko lobakela sana beso bakanga ba très très. Mo bomi alobi na ni bakanga ba bomi. Ah, nzamba lola. Oli kamni to ko mona na Congo bande ko langa. Mo bomi alobi na lingi bato nyonso bako sala mabebo kanga bango. Mais traîtrise mais moso so tolobi ko kanga justice sala ka yeso. To ko kanga mona mboka Antoine Tshilombo. Pamba te azoki na mapona mete bato nyonso bayebi yango. Asa ali très très ya yambo na ye ko lo Congo. Oya sali ba congolais mabe. Pe lelo oyo likolo ya makao mabe oyo asali a offensé les sous ndenge bolobaka na kota ali français. Ba indo inso na kozelaka liseko pe ko espérer que na tango to komaki ya lite Kabila kei biso moko bana mboka to zoyenda. Ata konde ko mwasi moko oyo akoleka letando eke pona koloba ete ata kozalaki mokonzi mususu akotaki wana alingaki kaka akokate lokola Tshilombo pamba te makolo ya limi manei kasi Tshilombo saina no moko misato na nakokite ata bino moko na ebite tolobaka bongo po tolina posa ya mbongo tango to ko sala mapona mitoto bundi etumba to bundeke etumba pona ni po ete munguna azala musika la biso moko to tikala peto kambekolo wa biso na lolenge longo bani kasi soki biso to mikabi na maboko ya moyini wana bolobi moto alingaka na bonga ngaka kokate te moto peuple a voté alingaki asala nanu ka pousa nanu etumba o ekende po ete etumba o eumeli kala kala ezala Tshilombo tanga akoya wana kotambola lisanga ayebaki ete toli ko bundisa Kabila po to boy système Kabila koyo kozana Congo en tant qu'un individu, en tant qu'un simple citoyen, ou à côté de l'amboka la biso, avant de naïe kosala misa naïe, mende modèle bois bango ba kambate pour Kabila longote Kabila zala bokonzi. Le lot passe le soto comme on a. Pour la condima kolia kanyaka pe condima kokoba le bongo siko yo maîtriser yango na malamu te. Et bongo to ke na kopesa ka simbisi. Bande ko ngai matambo to ko sala ndeko zala mabe pour la nini ba bomi biso nzala. Lolengo babomela biso nzala lokuta ezo esika makasi ndetala tanza ba pusani lesusu moi musika ya kotela ete bato balindenge nini bato bako boya solo likolo kondima lokuta kasi ezala makolo bato wana bako périr ndenge livre de vie koloba la biso bande koto bundela bosembo solo ta ko yali nzete ya nzube kasi yango elonga kaka lokuta ta ko yei na lolenge nango la ba miele nango mais na ebiso na sima nango bosolo ya nzube ko telema pamba te paso to ko liki lelo yali po Tshilombo ndima ko pesa maboko la bango na Rwanda yali po Tshilombo kenda ko signer ba accord oyo bato bayike ba ebite pe bango moko ba yebi pe tango ko bimandambo ndambo bali ko etufaka bato la po balo ba bosolo te ndeko nanga etumba nini eumela lolenge oyo soki ba congolais bakina katete siko ngana lobi l'armée nini o biso to ko soutenir l'armée nini o biso to ko pesa maboko l'armée oyo bakambi bako kamba kuna et ali ba Rwandais siko to ko pesa maboko na ba Rwandais to na ba Congolais to ko pesa maboko na ba Rwandais to na ba ndeko nanga ezali awa na téléphone ngai mais na ko lika ke soki na che yango ba ko bloquer boyo kabilo moko bato ya Kivu batangela bino bakoma ba ima pengo bazo kamba yango bomone tumba ya Congo ali ko umela ba o ba ko kamba kuna ba kambi minene ba che bango kuna yali bisote yali bisote
yango moni population na lobby l'armée nini peut telemi boyo ko défendre mboka nango bango baki makaka bango bakota kaka zamba mai ebungi ki wapi yango bomoni to kolela to lobi biso to na posa ya kosilisa tumba o to kosilisa yango nde na kanga capital soki biso bakongo mani to telemi bakino o to ali awa to boucler capital na ebisi bino este wana ekoningana pe basoda bakozonga lokola bakokoka longilima na biso te yango komona bakokosaka bo ebele ya bato boye batelemi batangi mongolo to la bango oyo yokamaka boye bisanga lobby jifendene nini ya malonge kosana este soki biso moko bana mboka to bondeli este yaya aéroport a Goma ndenge to ko baboye kangami bapusani bakangi basi bazo yango kala po ete ba Rwanda bato basalaka makambo kuna na aéroport na biso a Goma to betan kibo uta kala bato banzimite kasi lelo oyo mosala ko sala matende kolanga bon nyoso bazu wana ezaka théâtre nalo batalo kwa mboso nyoso to yali ko sala mais théâtre te bako zo ya solo pe bako boma population ko kima bande kolanga et vent de loyauté mona Congo ali na valeur te na ekolo waye nyoso wana banani basali biso bezali ba mindele oyo bilo boko betela maboko ezali ba mindele obokela bamboka la baobo kuti basi babongisa lolenge evandeli yo olio kama wakena kei kuna pona zwa maele na sala mbongo na zonga nde na mboka po ete nasunga bana mboka yo komi lisusu ennemi ya bana mboka po komi lisusu monguna ya ekolo na yo moko Kongo mindele bali bato to betela bango maboko te mindele bali bato babongisi te bango ndi bato bayeko bebisa nyoso lisi to ya Kongo tonga mina lokuteli ko na bango bato bandimata ko bombela biso bosolo oyo po moto moindo abika malamu na bomo inaye mondela bombi yango metango ndeko na ko yela yo bosolo yo ko tele moko loba makambo malongo banite pasi pe ma na République démocratique du Congo kabuya l'homme puissant moi bilili bizali biike lelo to koloba mana mai matali bilili na banzi ete na kolikia bakondima nini mona mboka Alpha Blodia lobaki loko eleko la batevela bama mindela pe tozu yango la yebite kasi ndeko lobaki mama loba mo kitoko polo bayingi auto ko loba yango mikolo batalisi la mindele ete bino bo ali bato mabe kasi na ko tia yango na mwa bobangi ebite soki ezala solo makabuya tia biso vidéo. Comment peux-tu comprendre qu'il y a autant de guerres? Votre rôle, ça sert à quoi? Vous servez à éviter les guerres, mais c'est vous qui créez toutes les guerres. Après, vous venez nous embêter en Afrique avec des djihadistes que vous avez armés. Mais ces djihadistes, ils ne sont pas africains. Ce sont vos djihadistes. Parce que notre insécurité profite à votre domination. C'est pas juste. Oui. Là, je m'adresse, comprenez-nous, à la France et aux États-Unis. Vous ne pouvez pas créer la terreur et puis traiter les gens de terroristes. C'est vous qui devez veiller à ce que cela ne se produise pas. Oui, c'est l'Afrique qui est victime de ça. La pauvreté de l'Afrique est une pauvreté voulue, calculée et préméditée. Parce que la pauvreté de l'Afrique, ça soulage beaucoup l'Occident. Et c'est criminel. C'est de l'esclavage. Voilà pourquoi j'aime écouter des jeunes frères comme Kémy Séba, comme Nathalie Yang, comme Ousmane Sanko. On peut ne pas être d'accord avec tout ce qu'ils disent, mais ce qu'ils disent est vrai. L'Afrique est devenue un continent d'esclaves. Nos enfants qui vont se noyer, pourquoi? Ils viennent se livrer en esclavage en Europe. C'est de l'esclavage. Et cela est valable pour tous les Noirs, qu'ils soient des Antilles ou des États-Unis. Il faut reconstruire l'homme africain en se disant ces vérités et que nos chefs soient un peu libérés parce que eux, ils ont le flair à la tempe. Voilà pourquoi ils ne font pas ce qu'ils sont supposés faire, transformer nos matières premières. Patrick, tu trouves normal qu'un continent comme l'Afrique, il n'y a pas l'autosuffisance alimentaire et que M. Macky Sall, qui a d'autres chats à fouetter, aille s'humilier devant M. Poutine pour qu'on libère les céréales? On a le fonio, on a le maïs, on a le mil. Il y a Tchéké, il y a Garba, il y a Tchapoudjen. Il y a plein de bas-fonds
cultivable pour faire du riz. C'est pas du riz qu'on va attendre d'Asie. OK? Donc tout ça, OK, c'est parce que vous avez créé une guerre qui déstabilise le monde. C'est vous les terroristes. Le message d'Alpha Blondy, j'ai presque dire laïque. bandeko na ngai soki ekoleka na banzi ete bokolanda mwana mboka Alpha Blondy na télévision ya Mendele nini ayandolaki mpe alobelaki baklo na baye oyo ezali kosala epai na biso bayindo soki ekozala toli malamu ya bino bayindo koyoka yango ekozala malamu ete biso totelema lisanga kasi toki mambango na mayemateli politiko ya biso République démocratique du Congo na banzi wana na politiko na biso bato ya Nouvelle Élan lelo CG Blanchard oyo akambaka bongo Nouvelle Élan azalaki mpe na oyo aye conférence de presse alobelaki maye makosalama mpona marche na bango ya Nouvelle Élan le 17 kasi na ngambo mpe ya SID bango mpe kuna bavandaki mpe balalaki mpongi te bango batelemaki bazali mpe komilengele boyei ya mwana mboka Martin Fayulu Badidi oyo azali bongo mokambi président ndenge tolobaka lokota ya lifinance ya SID akozonga bongo le 13 SID ezali kotambola elutaki bongo masina na lemba mpe basanganaki milulu bakelaki mpe na kaluka bakelaki mpe bipai na bipai oyo bango bazalaka mpona kose mobilize ndenge tolobaka lokota ya lifinance mpona mokolo wana ezala putuluma mata makala matikala po ete na boyambi mwana mboka Martin Fayulu Badidi azali bongo mokambi ya SDP cordon actuel ya la moka kasi likambo ezali na otomekana okomitunana toyebi ete na mikolo oyo bato ya SID nde basimbi mwa yenda kasi tomoni lokola Nouvelle Élan mpe akobima na mwa makambo na ye ya solo balobaki baaktivité bato na bato bakoki kosalama me ndenge mpe tokoloba boye tata mokambi ya Nouvelle Élan ali bongo na mike ya bapaya suite ya santé pamba te na batourne oyo asalaki mwa nzoto na ye moningalaki kasi akei pakele kocheke nzoto ndenge ezalaka nini ekoleka moko akoya moko akokende moko na makambo moko na makambo tshela biso nini malekaki mwa mituna oyo kaboyo oyokaki mwa malamu oyo bapanze sango oyo bazalaki kuna batunaki bongo tozo kolo elekaki ya koyeba te parti politique Nouvelle Élan ezali parti ya yambo ebaki kobenga bakongole bayeba kotelema na yo etali mbutumbutu oyo rwanda koyema na Congo lelo oyo mokonzi ya mboka mpe aye na ngambo ya lisolo ya koda komobilise bakongole okoloba nini na bebafingaka bino ntango bataka likambo oyo qui est grand. Moi, je profite d'ailleurs de la question de notre camarade Fiston pour dire que le Nouvel Élan dénonce également l'attitude de la communauté internationale parce qu'aujourd'hui, il est clairement identifié que la République démocratique du Congo fait l'objet d'une agression. La République démocratique du Congo est occupée illégalement dans sa partie est par les forces négatives soutenues par les pays frontaliers de la RDC, notamment le Rwanda, l'Ouganda, mais aucune sanction, aucune position claire de la communauté internationale. Ça prouve à suffisance que lorsque le Nouvel Élan, disons... tshela biso mpe ya SID oyo ozalaki na lemba nini balobaki mpona boye ya mwana mboka Martin Fayulu Badidi Merci Ndeko. Tovandaki awa depuis 2018 amapona salami tobisi bandeko ke mapona meleki malamu te bandeko baboya koyoka biso. Président lui Martin Fayulu a proposé un plan de sortie de crise baboya koyoka biso. Tobeli bango tobisi bango ke agresseur azali na nsima wana ezali Rwanda M23 ezali barwandais baboya koyoka biso. Tomoni mpona kodefie biso baye awa na Congo na président Kagame na stade bayebisi biso Kagame nde solution ya Congo, Kagame nde frère et ami, Kagame nde yo nani oboya Kagame to vivre makambo nyonso awa na kati ya mboka. Toyebisi bango ke Kagame azali fronté baboyi koyoka biso. Toyebisi bango bo expulser ambassadeur ya Rwanda na Congo depuis 2020 baboyi koyoka biso. Bazali bandeko na biso bakufa ti bakoma na suka
bazali M23 revendiqué accord secret basignaki pour que lelo bakomisa biso ke ambassadeur fois kende Rwanda nde ezokoagresse biso. Mais nani akoyebisa biso te ke ti ambassadeur akei wana esasali mission na ye. Mission il faut qu'asala pour assista bana ya Congo. Yango biso tolobi boye. Donc comprendre que ndeko chilo makomi na suka. Ba politique na ba diplomatie ezala ko ba diplomatie a pété et produire eloko moko te. Yango tolobi sia boye azwa courage ya ko reconnaître makambo mibale. Ya liboso azwa courage ya ko reconnaître que na 2018 apolaki na maponami. Na 2018 apolaki na maponami. Azwa courage ya ko reconnaître que l'accord a signé qui n'a Rwanda est un accord secret. Donc le peuple sait que makambala nyonso dans la condition Rwanda, dans la condition Rwanda, ne tolobi que le président élu à Zoya le 13 novembre à Kati séjour naé. À Kati séjour naé parce que mboko ezali ko kende M23 ça ko za population en Mabela, Mabela Congo ezali ko kende. Président élu ko ndimate que président Mabela Congo kende ka bongo et que le peuple n'a pas meurtri. Il y a le président qui a écouté ce jour à cause de la moka. Les bisons nyonso. C'est vrai que nous avons dans l'aéroport en Gini, dans compte il y a unité de cohésion nationale. Dans notre salle appel, dans bana nyonso ya moka. Nous avons parti sur notre pakala. Donc nous avons bisons nyonso longo. Donc le président élu Martin Fayulu. Na mokolo le 13 novembre pour que makambo eleka na kimia makambo sale mamalamu biso nyonso peuple to sangana te ko yambaye toka o nyonso malamu abombeli biso nango message est simple après awa tokokuta na sous jeudi tokokuta na sous vendredi tokokuta na sous samedi jeudi na ngaba vendredi awa na lemba. Samedi na matete na Kisenso bongo to clôturer l'activité à retour à présent élu na kati ya mboka na biso. Merci. Kasi na likambo oyo biso tolobaka kaka bosolo po tobetaka ngonga pe topanzaka tolobi distraction ezala te na bakambi ba politique wana na bale po ete bango bato basimba yenda ya makasi mpona komona mosala moka pe bango batikalaki nango kasi eloko ngala kosenga bino boyambi eyali mabete kokene marche eyali mabete kasi neni oyo mabombami na nsima ya makambo nyonso wana estce nyonso ekozala bobele mpona lobiko ya république démocratique du Congo to mpe bombanda nde eyali kosala kasi soki ekozala eloko ekoya mpona ekotisa biso nyonso na kati ya bombanda mpe kozangisa biso boyokani tokotembola yango mpo biso tokolandela yango mpo océan de la presse akotaka na se mpe abimaka ali bongo ebalo ekoya mbindo kasi tobetela bango nyonso maboko na misala bango bazali kosala tika ete le 13 population ekita bongo koya bango président ya décidé mpe moko oyo balingaka makasi mpe population etonda mpe na marche ya nouvelle ela oyo ekosala mabongo le 17 mpo ete bango mpe bakobundela bobele mboka kasi le 19 le 19 ezali bongo bana ya mboka bana ya mayele bana oyo basangisa mayele na bango pona kobundela ekolo na biso babundaka na lolenge ya bango moko na bato bali ko soutenir bango na mikili ya bapaya bandeko oyo bachaka loboko na bango lokola équipe à soutien ya Océan du Congo papa Michael oyo toko lukomwa mikolo milai mama Celestine oyo tozalaka na ye mama na Jolie tika nzamba le kakocha loboko batela mama asunga pe Jolie na bana na Suisse merci la mama Dolo bato basungaka biso Moi, la mère de Brino, na Autriche, la Chabienne, na plus 49, na Aken, l'unique, dans la mine lokola Océan de la presse congolaise, qui l'a mais plus 49, Bouclé Lokondo, et Femme Pekato, Jende, Talotake Tumba, Kane Konto, on a tout le monde Daniel Ngenda, Tozali Bongo, na Charlie Chobo, Tozali Bongo, na Emmanuel, na Toulouse, Tozali Bongo, na Kilata, Bangonio soit na France, Tozali Bongo, la petite frère Zola, Bango, Bakamo, École Mokona, Daniel Ngenda, Tozali Bongo, la maman Jovi, par École Mokona, Daniel Ngenda, Tozali bongo na mama mapasa Chantal otokozela pe boye boye tozali bongo na papa pasteur papa mapasa tozali bongo na wabiso équipe pour la terre États-Unis d'Amérique na mboka ya mana nanga na kunya do langai que Dieu vous bénisse pende ko langai o ali bongo na game na atika kabiso te to ali bongo nanga mokonzi na Angleterre et seulement microbique na ko zo te likambo ya lini no mimona na nzela ya singa papa Michael Boni mokonzi akoyoka na te
ezali likamoni po mikomeleka ki bana bazalaki mo santé malamu te wana yali bato basutela kabiso bato basunga kabiso papa nanga Alfred na mama Clarisse na Canada na mboka yali pasa nanga ino ya CMT live ba mama Vava ba mama Jolie ba bungi mo tango molai ezali ba oyo bazalaka la biso ba mama ya moto mojali moto mozimba mite ba mama ya fondation CA du Congo tozali bongo na mama Adja Awa na ba musulman la biso assalamu alaikum merci encore une fois la mama Samuel ya teka rapsete ba bondeli toali na bandeko bongo baike bandeko pe baike oyo tozalaki na bango to bandeko benga na kato kaboni pola nini bango batikali bato ya Fayulu biso totikali bato ya Congo nde pasi mingi esalaka biso po ete badeba na biso ata babengi yo ozoyoka bazolinga plus babimisa muzitu lokola diable Fayulu abima lokola ange bo lokola nga mpe nalingaka biloko wana te nde bazali bayike mpe babandeki kosunga biso wana tobwanga na bango te bisika bali nzambe abatela bango atalisa bango bobele pole tolobi division toboyi Martin Fayulu Madidi ali président ya SID abimaki bongo na 2018 oyo lelo tokokende na etumba mosusu toyebi te nani akolonga nani akokoya tolingi tozala bongo lisanga tobundela Congo kasi toyebi kotala ke ebele bazalaki pour la Congo te ebele bazalaki nde sima ya moto kasi siko balingaki mpe batya biso tokoma neti moto ya moto ok biso toyali bato ya nzambe tokotalela molimo mpe tokokambama na lolenge ya kosunga Congo na biso kosunga Martin Fayulu Madidi kosunga mozitu po ete batelema totambola elongo yango biso tolobi tozali bobele kobundela Congo les 19 ba congolais conscients les 19 ba oyo bazali na amour ya patrie sans parti pris les 19 ba oyo bazali kobundela Congo bali kobundela bato te pe biloko te les 19 bana oyo basinya rangenda balobi ekolo liboso Congo nde mama Congo nde tata bango pe bakozala bongo na nzela ekozala bongo mouvement citoyen les sons de Lumumba les amis de Bruno Mimbenga fondation Océan du Congo Bobo Pierre Moulele bango bakotelema bobo mesano na population congolaise na bokamba milolenge babimaka lolenge basalaka yango tolobi ba oyo bazalaka la biso eloko tobenga la bobo mesano ndenge tozalaka bato totangaka bakombola bango bango nde bato basunga na Congo bali na pasi ya Congo yango tolobaka nzambe ya lola asimba bango lokola ba mama missionnaire mama Odette na plus 32 mokambi ya ba mama bazala ko apesi 10 ou apesi 20 ou apesi 50 ekoki mama Océan yango tango nyonso mabolongo za la se pour la kobelela nzambe na bato ya lolenge wana tokolinga tete bajabolo bakuta na bango bato ya lolenge na tokolinga tete bazo likama bato ya lolenge wana bipai biso bazali tokobondela ka nzambe ete nzamba simba bango na basi na bana ete nzambe abondisa mitema na bango ete kolo mokeli atalaka bango pe atindelaka bango mwange mokengeli mwange mobateli mwange mobundeli tango nyosa kampo tout entour na bango po ete misala mabe ya satana emona bango te lokola ba le number 1 océan de la presse congolaise jusqu'à na boka France vraiment bali mikeka se bali trop efficace po ete misala na bango mimona naka babimisaka biso na nzela totambolaka na bandeko mosusu o bali bongo na Australie lokola Désiré Botuna na mama Elisabeth Botuna pe papa langa G3 bandeko bali na South Africa Guilo Mpinga molongani ya Nana mère double na merveille o bafandi suko sambo bazali ko interpréter bango makambo ya ko bala ngala pili batu bolandi biso na nzela sengolo bi mama Océan talaka penga a Charlene Tela vraiment nzambe abatela ope bandeko bayeke mais bino batu oyo boali na posa to sala kala bino débat ya mabe na ba commentaire en tout cas to ko bloquer bino parce que toza leso na posa ya kosala ba débat inutile te toza na posa ya kopesa biso ba information parce que tango eza mabe mboka ezo tambola mabe soko moni ozaka na ka ya Chilombo ozali fan ya Chilombo tozali fan ya mabe oyo ezokomela Congo en tout cas Océan kobala ko bloquer bino po ete nasengaki na communauté pe communauté apesaki ngai mbako ya ko bloquer bato ya ndenge wana komona liso Océan te donc ata otiena makasi komona ete po to bloquer à partir ya communauté parce que toza na posa ya bato bakosungela biso mboka ya bato bazala na souci hein soki bolandi makambo Alpha Blondy alobi soki eleki ça veut dire tous les moyens de sengeli à se révolutionner moto mwindu yoso e yo congolais o esclave til la 21e siècle bazali ko bundisa biso tozokoka ko vaincre ata Rwandais mon côté tozali kokoka ko sala te le côté et to kotaka tango nyonso la bozoba ya manipulation ya milimo na biso on ne peut pas accepter biso toli na souci to telema to bunda pourquoi to bunda te tango Congo ezo bimata salitaire biloko miso tozolinga kolakisa yango te parce que c'est notre pays mais c'est ridicule Félix alobaki mbongo ezaka ya famille ya Kabila te e mbongo ezalaka ya famille Tshisekedi mbongo ezalaka ya famille Tshisekedi bato toyebaka na biso te bakomi kobimaka kaka poto yokaka bango mutu soka tambolika nga na za mutu atoni ki atoni na mboka na biso
Oh, Kababaki la soka Tshisekedi. Non, c'est pas comme ça. Donc, tout ça, on a quand même un cambouma comme un coton, on a quand même un président, un consacré pour un président, un autre la vérité. Bah, côté l'autre côté, à part peut-être Mobutu. À part Mobutu, malgré Kota Kalandenge Amabe, mais Mobutu a fait des choses. Mais on ne sait pas si Mobutu. Rien, Tijango. Et là, comme côté surtout la Soukarana Félix. Félix a bombé de Koboma. Alors aujourd'hui, débat la bise comme Yabousso, babise to lobi to boy débat à Félix. Parce que biso nyo sotoya bi professeur kita toloba makamlo so lobi. To lobi tout Congolais conscient. Soutenir batoba bi malabalabala. Ba manifester bas à la 100 quota. Tout ça la besoin partir quota. Ba manifestation ba manifester bas à la 200 quota. Quota ndekolanga. Tale loko mo ne biso po kapase. Faites moi la bemba. Ma bemba si fali na zaiko. Mais yo na mo no ko l'anniversaire neta mso kan kele ka matembele. O mon kele ka goliet. Si ko tang ba benga kele ka la fête ya bemba. Bemba o ba ko ko futa te. Mutu asela papa bango musala. Ba samba biloko wane ezali. Mikanda pa pesa mutu la $150,000 na ye. Je vous dis ça 50 tellement mutu la États-Unis ba dossier ezali poka bango ba boy. Ba mama tika le kamten sambazwa po papa chano sa kile biso malamu. La reconnaissance à Batola va souffrir famille wana mwasi na mobile des États-Unis. Bazo souffrir basala accident makasi balinga bazo nga Portugal. Mais mbongo na bango bemba yebi basamba na gemene ki chasa ezongi tokotinda mbongo mais fecho bemba salaki zaiko ebeti fali pour pas beti ba pesa bango nani mbongo combien. Et puis zwa kolia na ko la kisabino ngo. Zwa kolia bande ko langa. Ha ba misu bazo lia pe ba misu bazo lia te. Mais ce qui est comme dans les camps de combat, Bemba souci matama. Ce qui est comme dans les camps de combat, Félix est au sabat. Ce qui est comme dans les camps de vendre, mais bah conjoint la mine les basalaki. Bah conjoint la mine les basalaki. Et pourtant basalaki n'a fallu qui moulungue na simamfu la kobeta alinga telema akende boye arrive à président. Donc, il va tout donner président, garde là, président de Betika. Fali, viens. Toi, tu es assassin. Ah, Fali, toi, tu as tué les gens. Mais bon, c'est rien, c'est rien. C'est comme ça, Mbokezo Tambola. Bariche, Fali et Mokayemba. Bariche, Bakokoma Kakarabatambongo. Bangamba est belé. Le quoi la République démocratique du Congo. Ok, discours à Fatché Zakinin. Ngasoki na koyo Mokonzi. Et c'est les soldats à Souka. Azwa $400. Azana Mutuka. Azana Ndaku. Banye Basarabalam. Combien de soldats bas? Gratuité d'enseignement. N'a parlons même pas. Banzela mbongo bima et le comme côté. Les lots tokozong na classe abitumba ya IDPS na INC. Tokozong na classe abitumba ya kokosaka biso. Est-ce que faut tondi makabatu moko e baba ndako kamba biso na mabeti kino lelo bande ko ngai. Tout ça na besoin ko finga la tête. Tout ça na besoin ko finga la tête ndeko nanga. So que ça pour la kolia kanyaka ngana olia nanga moi je suis sollicité. Wana yebisa rabi. Naza sollicité. Nana la téléphone nga ol. Tant WhatsApp n'a pas bébaki. Oyebi mutu aye koche nga WhatsApp. Je m'attendais même pas. Mutu ya INC. Na libande la tini bola ke luka mtache nga WhatsApp ya chelinga. Tanga che WhatsApp tanga na bima bola benga mona croire que merveille. Ayebi singa maman seya to linga ko makasi. Abimi selinga carte za ye. Donc batu moko boba koma ko landela nga makamu nanga sanga mona yeba. Na taki kutu mo lo takala beza la mbala suka nga tine ko pas merveille. Quand le passe à téléphone, on n'a pas battu nos sauter. Et reste battant à tiens l'angolo dans l'application et ça va être merveilleux aussi ça on a 1h du matin. Allez-y comprendre que tu as sollicité. Mais pour na kobo ya ko trahir mboka ndeko moi aussi j'ai des problèmes. Na ça n'a pas de problème. Oh ça qui attaque vie na moko propre j'ai des problèmes. Na boya muto ya ko la sanga 5000 pamba na okende. Mais pour amour, il y a nation. Et puis respect à divinité. Parce que Nzambe bisika nyonso comme ya pesaka. Donc dengo seya sa be balandela kana maloba na ye. Neti numéro mo ya plus c'est celui 58 boy. Et 258. Azo landela ngata na maloba ya Nzambe. Donc batu ba komi ko ya sikoyo e be azo yoka na eke mona moso azo dégager énergie mais aye pe le ko za Satan pour me distraire. Mais on ne peut pas la distraction de Koko Tate parce qu'elle a prévenu. Parce qu'elle n'a pas eu de salak. Ndeko la ngato bundela mboka paye ça envahi.
mboka oyo ebebi ba marche faut tosala yango mais tozali koboya nde biloko ya concurrence tozali koboya nde loko afali abeti asali plein à tourner stade malgré ministre oyo atalaka makambo kuna ya babiloko yango ya bino wana ya sport na baministre mosusu balobi il faut kokanga stade ezonga kaka na qualité yango ya kobetaka bale ya miziki te mais héritier akobeta na décembre. C'est quoi préparation héritier pe bandi ya kokoto ya kobima ya ni non la partie politique n'est pas comme ça. Et biso tozo bundela mboka na solo tozo bundela te ponga ba mona nga danser. Non, là je le ferai pas. Ce qui est ça que ba mona nga danser ah ndeko langa mais bosi bo moninga kala. Mais tozela ka nzambe ou mela raté. Apesa kana ngonga. Po yo yebaki ngate nga na yebaki ote. Yo commença na nga débat yeba ngate. Mais tant oyebi nga cela veut dire gloire au Seigneur. To bundela mboka la biso. To longola ki danser. Total à ma valeur autozo perdre. Total à ma potentialité autozo nango. Mais aujourd'hui, na classement, Congo est à 40e. L'armée congolaise est à 40e. Et peuple congolais, nous sommes riches, pauvres, sous-pauvres, ou coup tout aux na existence. La ville les plus sale du monde. La capitale la plus sale du monde. Vous pouvez la réponse. On a basali yango na question pour un champion. Ce n'est pas la honte. Mais RDC qui nourrit tous les 5 continents. Mes frères et sœurs congolais, unissons-nous pour un seul cause. Cause yanga na yo. Unissons-nous pour une seule cause. Cause yanga na yo. C'est la libération de la République démocratique du Congo. Chassons les Rwandais, chassons les Occidentaux. To benga la troupes étrangères au Bayana Mboka, biso moko, to bundele tumba la biso. Pour réussir, il faut to banako ko isa moto azalo kola médiateur na bana biso, les achilombo. Ce qui to réussir et loko na te. To tiki to tambusa Congo le lenge to okena. To zo la biso po eza mboka la biso. Mais tant musu ndamba mboka yekenge. Ce qui te l'équipe boy éviter so bano bayena to côté la distraction mon robot to kolela nzamba pambola okabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne nzamba pambola Moïse Ngombi misap électrique a pambola Pape Dieu directeur recherche stratégique et sango mokonzi para be mission abiso a pambola ba programme Angola no bondi ya botarde bono eta remission komela bino maman d'Angola na mokitene Florence Matondo Medo ngai na bilo to kutala soki yeso ayete bye.